toza mesengo po toza na ndako ya Nzambe na biso. Alléluia. Amen. Mateya na biso ya mokolo mwa lelo ezali bongo na mokanda ya Esaïe chapitre 61 verset 1. Tokozongela Mateya na biso ya mokolo mwa lelo ezali bongo na mokanda ya Esaïe chapitre 61 verset 1. Bongo na moto ya mokanda tope thème ya Mateya na biso ya mokolo mwa lelo ezali te Jésus a le pouvoir de guérir ceux qui ont le cœur brisé. Na nzela kaka ya koyoka bongo thème ya Mateya na biso tokoki kososola nini oyo nkolo azali kolobela biso na mokolo mwa lelo tokozongela susu thème yango. Jésus a le pouvoir de guérir ceux qui ont le cœur brisé. Na koyeba kotanga na Biblia ya bongo na kombo na tata Nzambe kolo Yesu Masiya pe na ye moko Nzambe Molimo Mosantu. L'Esprit du Seigneur Dieu est sur moi. Oui, il m'a consacré pour apporter une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer aux déportés, vous êtes libres, et à ceux qui sont en prison, vous allez revoir la lumière du jour. Tokozongela. L'Esprit du Seigneur, Dieu est sur moi. Oui, il m'a consacré pour apporter une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer ou déporter, vous êtes libres. Et à ceux qui sont en prison, vous allez revoir la lumière du jour. Alléluia. Amen. Bongo bien-aimé, Jésus guérissait les êtres humains dans toutes leurs êtres, esprit, âme et corps. L'onction reposant sur Jésus est assez puissante pour briser n'importe quelle jonque, pour libérer un être humain aussi bien extérieurement qu'intérieurement. Mais bien aimés, nous savons combien les blessures intérieures peuvent être parfois beaucoup plus douloureuses et profondes que celles touchant le corps. C'est pourquoi Jésus guérit aussi l'être intérieur. Alléluia. Amen. Tosili koyoka bongo na batangi na biso ndenge tosungami na mokolo mwa lelo mpona kotala deja kaka teme ya Mateya na biso ete balobi ete nkolo Yesu ye azali na makoki ya kobikisa mitema nyonso oyo ezokisama kobikisa yango. Bongo baye kosunga biso lisusu balobi kaka ye wana lokola azali na makoki wana ya kobikisa motema ya yo mwana na Nzambe esika ya bapota nyonso ba blessure intérieure oyo tozali na yango na ba situation na makambo nyonso tozali kovivre. Nkolo Yesu ye akoyeba kobikisa ete na molimo na nzoto na yo pe na motema na yo. Na yango bien-aimé balobi basungi biso boye balobi ete misala oyo ezali kati na Nkolo Yesu Masiya ezali tellement na nguya makasi oyo ekobebisa nyonso oyo ezali ya mabe oyo ezala kute bombamaki esika nini Nkolo Yesu Masiya azali na makoki ya kobikisa yango pe kobongisa yango. Tomonaka ete ntango tokomaka na basusi bien-aimé basituation difficulté nyonso tozokokutana nango okomona ete mutu alembi mutu ayebi lisusu nini asala te tellement azomona basituation makambo nyonso ezali kose compliqué eloko moko ezali komarche te surtout kotala ete na baperiode oyo tokomi okotala ete mutu nyonso akomi na badifficulté mutu nyonso akomi kovivre difficilement okomona likambo boza koluka mpo ozwango ekomeli yo pasi bien-aimé. Na yango wana tosungami ete balobi na biso ete Nkolo Yesu Masiya ye azali na makoki ya koyeba kobikisa kati na libanda pe kati na biso po lere abikisi yo na libanda na mosuni na yo abongisi yango pe akobongisa kati na yo. Exemple komona ete lelo oyo ebele tellement ba difficulté ba situation tozo ko vivre okomona bato basusi eza kopesa tension basusi eza kopesa estomac okomona ete bato ebele bakomi kosala ba AVC bien-aimé.
yango wana nkolo Yesu tina ye ayaki ntango yo ndimeli yo okangami na yo olandi ye bien aimé okomona ete nyonso wana nkolo Yesu esika oyo olalaki pongi te pongi ya bana na Nzambe ekoma na délestage lelo alali lobi akolala te alali na 1 heure na 2 heures pongi ekatani mpo makambo eleki ebele akanisa facture ya telefone akanisa facture ya courant akanisa boye azongisa boye bien aimé basituation ekomi tellement compliqué tellement difficile okomona mutu ayebi susu nini asala te mutu alembi yango wana ntina oyo nkolo Yesu ayaki mpona kolibere ngai na yo mpona kosala yete biso tozala malamu mpona kosala yete pasi okomona yete yo kuto miyebaki na yo tozosalaki AVC na kati ya butu ozosali AVC ezalaki ke na tongola mukate me Nzambe lokola Seigneur Jésus ye azali na nguya wana azali na makoki wana mpe aza na bolingo wana ebi botosi mpe molende oyo ozalaka nango kati na ye okomona yete alongoli yango me soki alongoli yango okomona quand même basine kati na yo po yo yeba ye tolobi likambo boye ndeni nazoyoka pasi boye nazoka place oyo mwa bien te likambo boye nazomona ngo clair te nzoka nkolo asi alongoli ya motuya ya monene oyo ezali kati na yo tomonaka ete mutu azali kobela akei na hôpital ntango akomi na hôpital minganga il faut basala yebe examen basala examen mpo badetecte maladi wana oyo ezali kati na ye mpo baza minganga malgré Nzambe apesi bango mayele wana me Nzambe soki yo kangami na ye otaleli ye ozali kosalele na bosolo bien aimé nana koya koyebisa esika maladi wana eyali mutu moko te bien aimé Nzambe ya koya lokola yebi yo azali mwana na ngai mission to elaka onga na pesa ye lokola nane ekokisami kati na ye te moyenga na benga ye ezali soki moketa kosala nini alongoli pasi wana to alongoli maladi wana tozali kaka na nzela yango bien aimé tokoloba tolobi ete makambo nyonso boteyaka biso to makambo nyonso bolobaka na biso to bolakisaka biso ezalaki na epoke wana ya kala na temps wana ke makambo bakolo Yesu etikala kala na Ancien Testament te nkolo Yesu nde tobondelaka tolobaka il est vivant azali vivant ntango nkolo Yesu azali vivant biso bana na Nzambe tokopase kati na bepreuve na badifficulté songolo pakala mais ba difficulté songolo pakala wana ezongisa biso nsima te to yango ekanisisa biso te ke Nzambe atika biso to abosanisa biso to yango to perdre kondima bien aimé okotala ete difficulté ezali s'accumuler de jour en jour okotala na vie na yo rien ne marche okomi kose poser ba question lobi est-ce que naza vraiment kosambela to naza kosambela te est-ce que Nzambe wana azali vraiment koyoka libondeli na ngai to yoka libondeli na ngate okokende kutu ti musiko lobi ete Nzambe wana est-ce que vraiment alingaka nga oui Nzambe alingaka biso po soki alingaka biso te me bien aimé ngai na yo nde lelo tokoki kozala ndenge tozali te yango wana esengeli na biso totalela ye kaka mpo likambo ya mutu bien aimé ezalaka pasi makasi ezalaka vraiment pasi makasi komona ete ozoko souffrir na likambo songolo pakala ndeko ye ate yo alobi courage yika mpiko kaka continuer mais pasi oyo ozomona bien aimé kaka yo moto oyebi yango yo moko mais oyo ayebi kosonde motema na yo mpe koya kotia kisi na pota wana eza kotungiso kati na motema mpo empêche obela batension te obela bestoma te okoma na baniveau ya AVC te ezali kaka Seigneur Jésus-Christ de Nazareth parce que azali vivant aussi longtemps ye azali vivant ya koyeba kosalisa biso intérieurement mpe extérieurement na oyo kutu biso toyebi na biso te ata badouleur yango eleki ndenge nini badouleur ekomi profond kati na biso toyebaka ete nkolo Yesu Masiya azali na makoki nyonso ya kobikisa biso mpe ndenge tozali aebele tozali batémoignage oyo ke lelo tokoki kutu kotelema te tokoki kutu mpe kosala eloko te bien aimé mais kaka na nguya ya nkolo Yesu Masiya wana ndenge ye moko asila kobongisa mpe ndenge azali kobatela biso yango ngai na yo lelo oyo tozokoba na koyeba kotambola mpe kosala oyo nyonso tozali kosala. Le ministère du Saint-Esprit est le plus qualifié pour œuvrer en profondeur et de la meilleure manière qu'il soit, en vue d'obtenir la guérison de l'âme. Malheureusement,
nous trouvons véhiculé l'atellement d'habits, de déceptions et des illusions. Bien aimé, tokuta na makambo mingi. Malgré tozo tambusa matolobi ete tango ezali tango ya molimo mosanto. Biso te mutozo komita musamato tika molimo mosanto atambusa biso me e arrivera biso na ba moment moko boye. Makamkutu bazolo bana biso to kola zo sunga biso to sala biso to niko sala yango te biso niko sala lolenge o biso tozo kanisa pe o biso tozo mona malamu. OK Nzambe, Saint-Esprit molimo mosanto. Oya yaki pona kotambusa biso bien aimé. Azali wana ezali place neza musala na ye ezali ete ye mutu ayebi kati na biso mobimba na biso pe azali na makoki nyonso ya kotambusa biso po tokoma tina mokolo ya suka pe pona pasi nyonso eza kotungisa kati na mitema na biso biso toyeba kozwela ngo guérison. Mitema etondisami na susi, mitema etondisami na mawa, mitema ezali kolela tango nyonso pe mikolo nyonso. Mais kaka ye wana molimo mosanto na makanisi na biso na nyonso tozoko balola tozoko zongisa tozako sala boye mais kaka ye wana Nzambe azali na makoki oyo ekoki kosala ete biso ngai na yo tozwa kimia ngai na yo tozwa solution ngai na yo toyika mpiko tozala kati na yo esika po mokolo suka nkolo ayeba na kozwa biso tomona nkembo na ye. Notre Dieu le créateur de l'esprit humain, il en connaît les moindres recoins. Il visite les replis de notre conscience et reste le mieux placé pour guérir l'âme humaine. Bien aimé, torozonge la susu oyo esika passage, je place place oyo ezali monene pesa motuya. Balobi, notre Dieu est le créateur de l'esprit humain. Il en connaît le moindre recoin. Il visite les replis de notre conscience et reste le mieux placé pour guérir l'âme humaine. Alléluia! Nani ayebi yo te koleka soki Nzambe na yo te azali te ata mutalobi nga na yebi yo malamu azali na limite toujours. Azali toujours na limite. Parce que kati na yo au fond na yo profond na yo mutayebi yango malamu koleka azali nani kaka tata Nzambe. Kaka tata Nzambe. Pourtant mususu yo olakisa ye kaka kote na yo face na yo A mais face B na yo olakisa ete mwa ya loba yebi yo malamu ezali te oyo ayebi biso malamu ezali kaka tata Nzambe. Oyo ayebi ete na kati na nzoto no ezali esika ezali ko déranger oyo ezali ko tungisa oyo ezali ko sala boye to motema na herbe yo ye place bandeko bazali ne to yaka tokuta na boye tozali ko seka toza ko loba nzoka ndeko na kati ne azali ko lela na motema mais moi abimisa na bandeko ala kisabwe batu nyonso bamona ezali te pona nini biso batu toza limité mais Nzambe na biso azali limité nkolo ayebi yango balobi azali ayebi ba recoin nyonso ya nzoto na biso ezali siko ezali ebombama ezali siko ezali egumbama tata Nzambe ayebi yango bien aimé ayebi yango pe ye mutakopesa yo kimia na motema mutu mokili akoloba kosuka me Nzambe kaka mutakoya kopesa yo kimia. Et moi je prierai le Père et il vous donnera un consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous. Torotala yango bongo na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 16. Kuna kolos masia mutazali koloba azali koloba na biso ete pote ya talaki ndenge tozali mbato ayebi ke tozali limité na ba situation nyonso oyo tokokutana nango kati na mokili ayebaki ete tokokoka yango te biso moko ayebaki te kokoka yango te lokola tokokoka yango te esengeli lokola ye azalaki wana mpona kobikisa banzoto mpe milimo na biso esengelaki ye asenga epai ya tata ntango ye akokende ete nkolo atindela biso mosungi mpo ye mpe azalaki mosungi yango alobaki ete nakokende epai ya papa nakolela epai ya papa atindela bino mosungi mosusu oyo akoya kovanda na bino libela na libela tina suka molongo po ngai na yo biso moko bien aimé
moyen tokoka komitambusa ekozala soki moke te ata totima tuma kasi tolobi ete lelo nakosala boye te lelo nakozongisa boye te bien aimé tokosuka kaka na komikitisa mpo ete nzambe azali likolo na nyonso ntango ye alingi likambo wana esalama kati na yo ata yo boyi lelo lobi ekosalama kati na yo mpo ye azali nzambe yango wana omoni ete atindela biso mosungi monene molimo mosantu oyo azali kokambo oyo azali kotambusa bien aimé ntango tozoka motema makomi na ye to tozoka maloba ne toyesa mitema na biso makasi te mpo ete tozali na mutu mosusu akosunga biso te kaka ye wana consolateur nde nkolo yesu azalaki ndenge nzambe molimo mosantu lelo oyo azali kosunga quel que soit passe quel que soit difficulté ata omoni okomi na suka oza su eloko akosala te oza su eloko akoloba te mais malgré nkolo azoloba ete sala likambo boye zongisa likambo boye kendisa boye bien aimé kotungisama te mpo azali komona place oyo mpenza yo suki ayebi ye alingi atala bondimi na yo ezali ntina niveau nini mpo totungisaka mingi kati na yango koloba ete me likambo boye tonakendeke tout temps église me lelo ngai naza naessence nakozwa mbongo wapi oke ntango yo otima olendo olobi ete ngai nakokende église lelo okotala kaka mpo moni ndeko moko aye kokabela yo omona kaka te mama avandi alobi papa olingi tokende église zwa ata oyo otia essence tokende nzambe moto ake kotuta motema na ye nzambe moto asali kati na ye mpo apesa yo alleluya Amen. yango wana totungisamaka te ya solo toza bato tozovivre ce n'est pas facile tokokoloba tolobi ete tokoloba totungisama te bazak malgré bazoteya biso yango mais oyo ngai nazovivre kaka ngai moko nayebi yango eza bongo yo moko moto oyebi yango mais yango wana nkola ye kopesama te ya oyo mpo toyeba ete ye aza souverain ye azali maître ya temps mpe ya circonstance ye ayebi nyonso mpe ye moto azali kotambusa biso ye alobi situation nyonso épreuve nyonso tokolonga yango mpo toza na ye na lisungi na biso te me ya ye moko molimo mosantu mpe basungi biso boye balobi na biso lors de sa première prédication publique Jésus a dévoilé son programme béni en reprenant à son compte les paroles d'Ésaïe 61. Oyo bauchi kotangela biso bongo Ésaïe 61. Makomi oyo bauchi na kotangela biso yango. Kolo alobeli biso yango azali kozongisa biso yango po oyo biso tozali kosala tozali kaka na kati ya nzela wana. Oyo bakoko na biso balekaki tosambelaka nzambe na Abraham, de Isaac, de Jacob, de Eli, de Moïse etc. bandeko na ngai toyebi oyo bango basibisaki oyo bango bamonaki nzela ya nzambe ezali lokola nzela ya nzube ezali na badifficulté ya lolenge na lolenge mpe ndenge tozali kati na etonga mutu na mutu azalaka na épreuve na ye selo oyo nzambe atie kati na yo mpe ata mosu okomona likambo mosusu ngai nazoko kosupporte yango te me ndeko songolo pakala azali kokoba azali kokontinue kosupporte yango wana mutu na mutu azalaka na niveau ya makambo na ye kotala kaka ata na kati na biblia soki tozongi tokomona ete nayebandela mokili tata nzambe lero alobaki na koko apama apesa ye mwana soki tokontinue tokomona asengaki lisusu nani apesa ye mwana mutu na mutu azalaki na ndenge ya épreuve na ye ndenge mpe biso tozali lelo yo aza na épreuve na yo nga naza na épreuve na nga oyo kuna aza na épreuve na ye me na nyonso wana mpo tolonga toyika mpiko ngai na yo na mabondeli mpe totianaka surtout na mabondeli mpo moto atikala nsima te moto alongwa na nzela te biso nyonso tokende ti esika nkolo alingi mwana elaka soki okufi nanu te soki nanu ozwi elaka na yo to okokufa te alleluya bana na nzambe alleluya ata bilaka nkolo ezowumela ata makambo ezowumela ata pasi ezowumela ata minyoko ezowumela bien aimé mais aussi longtemps ozali mwana elaka ozalaka na promesse moko nzambe alaka yo bien aimé ekokisami te ata malade yango omoni okomi na suka okokufaka ata moke te mpo na nini elaka oyo tata nzambe aloba ekokisami soki moke kati na yo te. Immédiatement un homme
posséder expérimentera la guérison intérieure et le pouvoir de délivrance du Fils de Dieu. Mes bien-aimés, cette parole est aussi pour vous. Jésus veut poser sa main sur votre cœur meurtri et vous guérir. Laissez-vous toucher par sa présence et laissez-le redonner vie à ce qui est brisé en vous. Jésus est tout-puissant, n'en doutez pas. Bien-aimé, tosungami lisusu balobi na biso ete. Na ndenge tozali lelo oyo. Biso totalaka kaka be exemple oyo nyonso toyoki liboso. Oyo ndenge bakoko na biso wana. Kola apesaki bango makoki. Abongisaki bango. Po ayebaki ete Nzambe abongiselaki bango bisika oyo bakende kovanda pembeni na ye. Biso pe nkolo. Place nyonso oyo ozali kati na etonga ya nkolo. Yeba ete nkolo ayebi yo. Pe abongiseli yo. Na esika wana. Po yo osala misala na ye ti mokolo asuka. Omona nkembo na ye. Quel que soit vent. Quel que soit tempête. Yeba ete nkolo azali wana azali na makoki nyonso. Yako yeba ko peso yo azali kolela. Yako guérir motema na yo. Esika oyo ezali na pasi. Yako yeba ko délivrer yo. Na makambu nyonso oyo ezali kotungisa yo. Aussi longtemps yo tali olobi ete Nzambe ndenga yaki na mokili. Nkolo Yesu Masiya oyo mwana na Nzambe akufelaki ngai. Ngai lelo oyo na bapasi na basituation nyonso naza kovivre. Pesa ngai makasi ya kolonga yango. Pesa ngai makasi ya kolonga yango kokoba kati na mosala onalemba te natika nzela oyo te. Po lelo oyo makambo yango toyokaki kaka. Me ebele kati na biso tozo vivre yango. Makambo yango ekomi kati na biso. Yango na liloba yango pe eye kati na biso lelo. Toyika mpiko ngai na yo bien-aimé. Nkolo Yesu Masiya alobi ete akekutu musika. Alobi ete ya ngati ya loboko na ye kati na biso. Kati na mitema na biso ebeba. Mitemo ezoka. Po ete ye aiba na kobikisa yango. Alobi to mitambusa te. To mitika. Po te ye asimba mitema na biso. Po te ye apesa biso lisusu esengo ya kovivre. Kaka ye mutakopesa biso esengo ya kovivre. Pote mitema na biso oyo ezoka. Mitema na biso elelaka tango nyonso. Ye ayeba na kokonsole yango. Pe koyeba kosala ete tozala malamu. Po ete biso tomona nkembo na ye. Pe balobi na biso esuka. Balobi ete azali le tout puissant. Totiaka tembe te. Totia tembe te. Azali na makoki nyonso. Totia tembete. Azali Nzambe ya keeli kolo na se. Azali Nzambe ya bikisaka. Azali Nzambe ya kangolaka. Azali Nzambe ya pesaka bien-aimé. Pe azali Nzambe ya soka simbi na loboko na ye. Aussi longtemps yo taleli ye bien-aimé kokweya te. Quel que soit pasi ndenge nini. Toyeba ete nguya. Oyo Nkolo Yesu Masiya azali na yango kati na ye. Bien-aimé. Ezali na makoki ya kolongola biso na seconde na ba difficulté na ba souffrance nyonso oyo tozali ko vivre yango alobi na biso totia tembete to douter na yango te balobi ete oyo akondima kaka que Jésus Christ Seigneur et Sauveur il sera sauvé ye na libota na ye mobimba il sera sauvé mais likambo na likambo ezali na étape na yango. Eza na étape nango to se posera ba question mais biso pena tozana Nzambe mais biso pena mutozo sola na Nzambe mais biso pena mutozo ka mungongo ya Nzambe mais biso penza doki nyonso ezali bongo lokola tozali na Nzambe tokotungisa maka tout le temps ba oyo bazali côté ya Satan. Pourquoi Satan kotungisa bango yo lobaka malgré ba épreuve. Malgré ma situation difficile, malgré nyonso otozali ko vivre, bien-aimé, lobaka na kolonga, pona yebi ete azali kati nanga azali puissant.
pe oyo azali kati na nga akomema nga ntina destine oyo nzambe molimo mosantu abongisela yo bien aimé. Totelema bana na nzambe fin de l'année yango oyo. Tala mabe ndenge etelemi, tala diable na mapinga na ye ndenge batelemi, tala bondimi ya bato ndenge ekomi saturé bien aimé. Diable Satan azoya ko distraire biso na makambo ya mokili, na bamposa ya mokili po biso tobunga nzela ya nzambe ye ayeba kolonga biso. Mais lokola tosimbami na loboko ya nzambe, quel que soit passe, quel que soit minyoko, toyeba ete nzambe akotikaka biso te. Kolongola kaka doute kati na ye ete azali na bomoi, azali na makoki nyonso. O nyonso tozo vivre ezali moko na moko, azali ko passer par ba épreuve na ye. Tozali na mokili oyo mutu na mutu azana ndenge na ye, nzambe abongisela ye. Okomona wana lobi aza riche, ye azangaka te, ye azalaka kaka nango. Tala ba villa tongi, tala ba voiture, tala vie azali ko passer. Bien aimé, ozalaka na kati ya ndaku na ye. Oyebi soka alalaka pongi, oyebi ndenge azwila bondimi bozwi wana oyo aza na yango. Bien aimé, to envie te, tozali na nzela ya makasi. Balobi zanga mbongo mezala na nzambe. Parce que soki tolobi ngai na yo lelo otokende kaka na hôpital. Bien aimé, tokende na hôpital totali yo bazali ba riche. Balakisa biso ba riche baza na mbongo ebele bakoko somba nyonso. Mais otali pe mezali susu te bazozela liwa. Mais oye kozonga siko otali ngai na yo. O tozolela toza kutu na ba facture impayée. Tozo fana na bandaku ta mususu kutu chauffage ezate. Toza na bandaku tozo ko vivre ba situation difficile. Lelo kutu mona tongo etana kozolo batokolia nini na ndaku na mokolo mwa lelo. Mais lokola ya pesi pe mana bon moi. Ata ya mukie, ata lipa, ata tio tokomela bien aimé. Bisika nyonso tozwami, toyeba ete o eleki ya motuya ezali ete bomo ina biso. Nzambe lokola azali ko batela molimo pe mosuni na biso yango ezali ya motuya bien aimé. Yango ezali ya motuya. Nzambe azali na kisi. Nzambe azali na instrument nyonso oyo akoki ko guérir mutu na minute na seconde. Abikisi yo bien aimé. Ata pesi biso bambongo ngo lelo. Soki ba santé na biso za malamu te to salela nango ndenge nini. Bana manzambe, alléluia. Amen. Totalela kaka ye tokoloba ya solo tozala ngo posa. Ezali bongo me ye mutayebi ngonga wana. Tango akobongisa biso yebi na moma wana soka pesi biso mwa to tika ye ekozala te po tokomi lolenge oyo ye alingi. Il est capable de tout. Ye mutazo bikisa ngai na yo to telema boye bien aimé. Ezali na ndeko moko abelaki année passée. Azalaki na maladie bien aimé nzoto nyonso etungisamaki ye. Akei epa baminganga asali ba examen nyonso oyo akokaki kosala. Bien aimé ezobima kaka mabe na mabe. Musala ye moko alobi bon lokola ezobima kaka mabe na mabe. Ake pa munganga lobi il faut yo kata musala. Il faut yo okata musala parce que na niveau komi soko continuer donc mabe ezali okokufa. Kitoko ezali susu te. Faut tika musala wana yo zo osala po ovanda na yo na ndaku na sala makambo nelo solo sala ba dossier na onyoso. Mais nzamba azali souverain, nzambe lokola yebi azali na mission kati na ndeko wana. Nzamba yebi ndeko wana. Et comme il a fait l'année pour ezala ke bandi atungisa mi santé banda debi aneti to komi kota fin. Nzamba yebi ndeko wana. Alobi na yete kokata musala te continuer musala wana ozokosala. Continuer musala wana ozali kosala ti esika oyo ngai moko na koyebisa ete yo okata place yo kokata. Bien aimé, nzamba za bolingo. Malgré kozanga, malgré kotungisama, malgré ba épreuve, malgré nyonso tozali ko vivre bien aimé, mais nzambe ezalaki ete na mikolo rande kwana lera azali ko bela, na d'examen azali ko sala. Baninga ngaba kopesa bakisi aza komela bakisi po ba douleur se calmer po ba passe wana se calmer. Mais tango nzamba lobaki ete tala ngai. Continuer mosala wana. Tila ngamo ko na koloba bien aimé. Ndeko wana atikala kokende epa ya médecin ata mokolo moko te. Bana nzambe alléluia. Amen. Po oya zalinga na benga ka ezenga mambu. Nde nzambe apesi ye santé, apesi ye makasi.
akolala na butu alobi ete eske elobi nga na kotelema mpona kende mosala me nzambe apesi ye makoki wana bien aimé sans kisi moko oyo ezali ke ekoki osala ke badouleur wana yandoko yango liboso ese calme nzambe ata mokolo moko te atikali kokende pa ya médecin de janvier tindenge tokomi lelo na novembre sikoyo mutu ya bongo oyo kende koyebisa olobi ete nzambe asalaka te eske akondimela yo akondimela soki moke te parce que po ye atelema fo bapesa ye bakisi ya mindele po ye atelema atambola sikoyo oyo lelo azosala kati na ye na bamaladi kuta oyo ayebi te azoya kolongola na minute okotala na tongo omoni ete nzoto eza bien te liboko ya bien te lipeke ya bien te boye place moko bolobi ezoderange na minute okoyoka nkolo aye alongoli yango toleki bato nyonso na esengo tozali bato esengo bien aimé eza pasi ya solo tozo kosouffrir moralement mpo nzoto eza na posa elia nzoto eza na posa elata nzoto ezali na posa esala makambo ebele mais ozali limité pourquoi parce que otaleli nzambe parce que olandi nzambe ezali se bongo biso tolanda kaka nzambe totalela kaka nzambe ata toleli lelo na butu lobi na ntongo pangusaka ma ya miso yeba ete aza souverain aussi longtemps naza na maboko ne ata nazangi na midi lobi akona 13h akopesanga ata lelo lobi lokolo ozali mwana elaka okufi te komeka koperdre espoir na yo tie kobebisa kondima na yo te na makambo ya mokili bawana yo ozomona libanda kati na bango oyebi te tozoyoka ndeko songolo tozalaki neka lobi me boyoka babengi bino asali avesi aza su te otala mpo aza kovivre bien azalaki na mbongo azalaki na makambo nde nyonso mais aza na vi te mpo na nini mbongo wana ebikisi ye te bien aimé totiaka makambo ya mbongo mpe makambo ya mokili oyo liboso te bondimi na biso epai ya nzambe nkolo alobi ye ete biso nyonso tozali fatigué oyo tozala bacoeur brisé oyo tozali na bafardeau lourd oyo tozokoka komema te toya nango pai na ye akopesa biso akomemela biso yango mpe akoyeba akopesa biso repos akopesa biso kimia ya libela na libela mutu mosusu aza kuna mbongo ya mafuta te me bokotala ye boye atelema liboso bato azaka kongenga mutu mosusu alalaki lobi kaka na mwa mai ya ti mokie me lokola nzambe aza kati na ye bokotala ye tala sante mpo moto apesaka nyonso wana eza nzambe tolemba te na nzela oyo toza tokangama balobi ntango difficulté eza koya makasi nde ntango biso bilako nzambe apesaki biso elingi ekokisama sikoyo lere elingi ekokisama na biso c'est là place oyo ekomaka mpenza sikoyo diable mpe azali kobenda oyo okende na kote na ye me lokoyo toza ya nzambe toyeba ete tokolonga kolo tomona kaka ete tala kaka exemple bapesaka biso ya job tokanisaka eza makambo ya lokuta soki ezalaki makambo ya lokuta okoko abraham aviva oyo bakoko nyonso balekaki bavivaki na bajob bien aimé tongai tomona bapasi oyo tozomona te me lokola ezalaka makambo ya solo biso mpe lokola tondimeli nzambe ya solo lokola tondimi ye na bosolo mpe tolandi nzela na ye yango omoni faut topasser par les épreuves me toyebaka ata bepreuve nyonso tokolonga ngai na yo mpo tozali balongi quel que soit esika ndeko ozali yeba ete na mutu na yo na motema na yo na makanisi no etre ezali na etre moko aleki azali supérieur oyo asalaka ete alalisaka yo mpe alamusaka yo oyo abatelaka yo oyo mpe akoyeba kopouvoir mpo yo ozala malamu me na minute oyo ata difficulté na yo ye makasi ndenge nini koperde espoir te kangama na ye landa ye yeba ete un jour bilaka yango ate ezowumela ata bapromese yango ezokokisama te mais un jour ekokokisamaka mpo ozalaka mwana ya elaka mwana elaka ata beli lelo lobi akotelema mpo ete docteur na ye ezali tata nzambe akoya kobikisa ye munganga akopesa kisa kosuka me akotia loboko mpo bika ezalaka tata nzambe yango wana bien aimé ntango tokobima awa toyeba ete tozali bato na esengo mpo nyonso oyo tozovivre nyonso oyo tozokanisa mpe nyonso oyo tozosala nzambe aza koya kolobela biso yango mpo tobongwana mpo toyeba te tozali na nzela na ye ya solo alingi biso toumela kati ne mpo te mokolo suka tolonga yango wana mes bien-aimés nous terminons ainsi
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tokoyeba kopesa nkolo merci. Pona bolingo na ye oyo azali na yango kati na biso pe ndenge azali kosunga biso ntango nyonso pe mikolo nyonso. Papa merci zona olo kumu poto yo zali nzambe malamu. Kati na bolingo nende biso ba no tokolonga papa. So tokopesa merci te papa toza benka. Mais tokokite na o tozo kuta na ba situation comme très difficile papa. Tozo kotungisa ma tozo lela na ba pasi na minyoko malgré tozo mona nyonso zo sa ela biso. Toye lisusu kosenga ka lisungi na o papa. Poto ane sika tokokimela te. Bomba biso, batela biso, alléger biso. Na o nyonso tozokoka na biso te papa. Sala biso ngolu na yo nzambe. Batela biso to pengwa te to bima na nzela na yo te. Na ba o nyonso balembi kati na kondima Seigneur. Kaka yo zali na makoki. Esiko tozako kokisa te lolenge lingi yo to sengi yo limbisa. Esika tozako sala ndenge zali mabongiseli te papa molimo mosanto limbisa. Mais sunga moko na biso. To pengwa te, moko patika la simate. Biso no stoke de la main dans la main. Quel que soit situation to kokuta na nango po ete moko la suka. Biso peto mona nkembo na yo. To yebi ete na liboso zali ko bongisela biso. Couronne na yo nzambe. To yebi ete liboso na biso papa zali ko bongisela biso yo lobi richesse na yo soko pesi. Mota mokili ya koboto la te père. Yango na sengi lisungi na yo. Ndeko zako batela biso na ba santé. Ndeko zo batela ba situation difficile. Kolo kotika te batela biso lisusu. Longisa biso. Tosi sa année oyo avec succès. Peto kota année ya sika encore plus fort. Koleka oyo ya 2021. Nzoto makasi. Peto ikampiko papa. Batela monde entier mabe tele mikolo molimo mosanto. Diable na mapinga ne batele mpona koyeba ko nuire. Ko boma. Kosala mabe ya ndenge na ndenge Seigneur. Me yeba kolongola mabe wana nyonso ezala mosika. Batela mokili mobimba pote yo zali nzambe. Na komisio susu na pesi yo merci yo na sengi. Non na zangsi yo le kaliboso na kombo na bino misata bule. Tata nzambe. Kolo Yesu Masia. Pena ye moko nzambe molimo mosanto tolobi bongo amen. Amen. Tobete ikolo na biso maboko makasi. Po ete ya zali bolingo.